Vous m'avez manqué. Toi aussi, maman. Yo mpe. Mais falaki soki bozalaki bato boye kolala na ndako na mbetu boye, mbetu elali vide, olala place na kote. Mama. Nayamba nanu, nakoyebisanga na mankaki bino. Makasi. En tout cas, batoto ya Katanga baza terrible, baza na ba âme pure te. Naleli Lubumbashi mabe. Ana liboso akima ndako, abunga kaka, akenda koye destination ekoni oyo ya mibale. Ndenge moko, likambo nyonso kaka koloba, ndimaka kaka wi. Oyo ya misato, mwa malamu, atosaka igwe e Nzambe akotia ye loboko. Moni audio oyo aya na biso likako ya Canada, ndenge bakobengana soki na live nyonso, ndenge babake Omari basololaka susu te na mare et tout et tout. Même ata so Omari asololaka susu te na Bellevue, que ça va changer? Na sur place, oyoka ti. Omar, yo na Belvi bosola su te, nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te, atonga mare. Atonga mare. Omar atonga mare. Bozoyoka, bozoyoka, moto aza kuna sur place, oyoka ti. Omar, yo na Belvi bosola su te, nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te, atonga mare. Bellevue aignora vie ya vie na ye mobimba, mais ti lelo aportaka nkombo ya Bellevue wana oyo eza Belle Vie. Mais aza champion, oui, wana tokoki koyeba. Vie andimi ye au moins. Non, parce que aza papa na ngai. Oyo nyonso baa na nsima baa bakoko na ye, do bafruit na ye. 131 wana numéro na biso, okobenga biso, okozambala moko Belinda Kandi, donc Belle Vie, okozwa. Ese vie azala mpe kaka mabe na vie ya Bellevue, acontribua te. Bellevue asisi na bando osala bathéâtre classique, azokenda kosala bathéâtre oyo basalaka wana. Mais moto amemai na théâtre populaire eza vie asima na loboko, amemai pa major na kotisa mpe na nouvelle vague. À Brazzaville, le salon de beauté Cams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Cams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Cams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Cams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant, basaleli bacongolais ya diaspora, bacongolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko: restaurant La Cédoise. La Cédoise, bozotuna nga eza wapi, tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme, ya kitoko, La Cédoise eza wana na Limete, 7e rue résidentielle. Yoka adresse, yo moto okolinga kobunga: Limete, 7e rue résidentielle. Otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona La Cédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia, et puis. Sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabila Sedoise la patrona, ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza ya libanda mboka, oye pendant ba séjour na yo, ko hésiter te, yaka na restaurant la Sedoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti musapie katana, neti musapie katana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda bacha nguba. Bon, je répète l'adresse: Limete 7e rue résidentielle, référence ezaka Kin Marché, avenue ezaka na nsima Kin Marché Venus. Donc sokomi kaka na Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant la Sedoise, okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio, place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez la Cédoise. Bisous bisous, nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na Poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpo na bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martinez azo illustrele nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza. Baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. So oza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, okei, soit obengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète: +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit obengi bango so na numéro oyo na répété: +243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Roni Evans baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo, tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa zaya 1 minute, opiso tunu na bato azaza efo biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi, yo na mamindeko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai, ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5, entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi. Bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se. Nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo, ozala mpe propre, mais ekotekiso mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo, mais ekosoigne mpe teint en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, balotion, balait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, messieurs et dames, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Devant vous, je me nomme Barézi Baza, messieurs les journalistes. Remplissez nos cœurs avec beaucoup d'amour, remplissez beaucoup de j'aime, beaucoup de commentaires dans nos émissions, dans nos différentes émissions sur Exemple Télévision. Merci à Canard de Chris derrière la caméra. Sincère condoléances à toi, Martinez Ossal. Il est aussi parmi nos réalisateurs. Paix à l'âme de notre maman. Alors, beaucoup de courage à toi. Merci également à tous nos partenaires qui ne cessent jamais de nous soutenir. Maman Nathalie Fikipo et à Papa Paul Fikipo FBT Misalande. Et je dirais aussi un très grand merci à Maman Bézi Mondele, Maman Présidente et à Force Tranquille. Oh, Madame Alima Kamara, trop d'amour, trop de love pour toi. Bisous, bisous, bisous à toi, Alima Kamara, mère boss. Grande sœur, il y a mère boss, Rokia Kamara aussi. Toute la famille Kamara, Malara, tellement kitoko, tellement gentil, tellement belle aussi. Kadi Kamara, Baza Belé, toutes les Kamara, je vous amour. Ba bisous et belé. Et coucou encore une fois de plus à Vumbi Shekina, Shekina Vumbi, selon mon cœur, de bisous à toi. Yannick Chambagoton, Bossa Mboka, de comme toi n'existe pas. Ozalara Yomoko, Mibale Barati. Beaucoup de courage. Na Ronnie Evans, oaza parmi ma partenaire na biso, Papa Rodrigue a bungisaki maman. En tout cas, beaucoup de courage à toi, Monsieur Rodrigue, Ronnie Evans, ainsi que sa femme, Maman Winnie. En tout cas, beaucoup de courage. Nous partageons cette épreuve ensemble, Nabino. Et merci encore une fois de plus na Maman Igoto Kamazi depuis Montréal, Papa Gilles Monamputu, Deborah Bonga Icheli, na Papi Icheli. Qu'est-ce qui se passe? Botikanga na sanzete. Ya yu Icheli, ya Yolanda. Tobo benga na bango. Christelle Lina ya nga ya motema, Christelle Lina ya Papa Pedro, master na nga, sœur na nga, Lina Christelle ba bisous ebele. Et coucou encore une fois de plus na Fabrice Mukenzi Masananga. Boza ebele hein, Joël Percy na Canada ba bisous. Monica Makambo, Bébé Seigneur, Malika Rafat, Willy Moucheni, l'unique et le véritable code mondial. Willy Claude Djama, mon papouche, ça fait très longtemps mon papa. Bozo manqué nga Malika Rafat vient nga. Alors sur ce beau plateau, tu as pour te communiquer les bonnes nouvelles pour toutes les personnes qui sont se plaindre. Tonton, est-ce que même ça roche ta date te? Moi, stade des martyrs, moi, date moko boya spectacle, moi, moi, moi. Tout ça, besoin de vivre même son live, tout quand on photo et tout et tout. Alors, je viens pour vous annoncer cette très bonne nouvelle. Bientôt là, vous aurez des dates comme chose promise, chose faite. Même ça commentaire bino so bolanda une émission ça qui na Vincent Chulise, on a pesimbote avec ma date roya. Alors soyez prêts et prêtes. Bientôt là ba bilatérie ma mbele ba pesa bino. Bobanda déjà kosomba babillet, boprépare bapoche, boprépare déjà baspectacle mpo bavacances ezobanda déjà. Donc mabe ezali, bobwaka batélécommande, bozape te. Ntina soki émission na kocommuniquer bino baadresse, balieu, place baspectacle na biso oyo bakoprépare bino ekozala na Kinshasa, na Lubumbashi, na Matadi, na Goma, par-ci par-là, dans bacommune, na bacommune ya Kinshasa, na baprovince ya RDC to na libanda ya mboka. Alors bokozwa bacommuniqué wana nyonso na Exemple Télévision. Je crois que bokotala film na bino Ntsuni Nalia Ntsuni. Émission ya Mayo ezali, botala yango makasi, bopartage, botya bacommentaire ebele. Les Abakouk du monde, bozalaka bameilleur fan. Alors botalaka bémission mpe ebele, esalaka biso bien et encourageaka biso. Tu vois, lelo bato bango critiquer Baresi kaka bato maboke, okoma noka kolobela Sila, okoma porte parole na ye. Parce que bino bakoki, faut bozongiselanga ascenseur wana, bamonaki o Sila yango mpenza bakolobele, mais bavu mpe bakotala mpe ebele. Nde tolobaka, botya mopepe na bafilm, botyaka mpe mopepe na baémission na biso, esalaka biso bien. Otie mpe commentaire, otie j'aime, esalaka très bien, parce que bomona SB aza tellement lumière, lumière na ye eleki tellement makasi que bokomona nde bakomenasaka ye. Bokomona ndenge bato soki baye kotourner na SB, ndenge bakomba ye kozalaka. Namoni audio oyo aya na biso likako ya Canada, ndenge bakobengana soki na live nyonso, ndenge babake Omari basololaka susu te na mare et tout et tout. Même ata so Omari asololaka susu te na Bellevue, que ça va changer? Atonga mare, bakotyela biso mwa parti wana. Soki Omari atonga Bellevue, ndango batonga ye te na mokili. Na sur place, eh, oyoka ti. Omar, yo na Belvi bosola su te, nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te, atonga mare. Eh, atonga mare. Omar atonga mare. Bozoyoka, eh? Bozoyoka moto aza kuna sur place, eh? Boyoka ti. Omar, yo na Belvi bosola su te, nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te, atonga mare. Omari, c'est un vieux qui se respecte. Nga na fanda na ya oyo tosololaka ya moment donné, c'est une personne qui se respecte. Toyebi baje na bino ti tomona capture d'écran ya Apuchu ndenge ebima, nde demeure mwana na ngai abimisa yango ya kolobaki: tala sikoyo ngai na besoin na démarrer Omari, na kodémarrer nde. Non, eza bakabale na bino. Bellevue aignora vie ya vie na ye mobimba, mais ti lelo aportaka nkombo ya Bellevue wana oyo eza Belle Vie. Bavideo ezali oyo Bellevue azoyemba mongalenga molenga wa yoka tenor, ah, mongalenga molenga ye na Fifi Miel na makambo yango oyo toyoka baloba. Ese vie azala mpe kaka mabe na vie ya Bellevue, acontribua te. Bellevue asisi na bandosa bathéâtre classique, azokenda kosala bathéâtre oyo basalaka wana, mais moto amemai na théâtre populaire eza vie. Asima na loboko amemai pa major na kotisa mpe na nouvelle vague. Bana nouvelle vague baza ebele, batalentueux, mais pourquoi balekaka ata na Bellevue TV te? Motema mabe yango. Certes, so vie yango azalaki mabe à 100, ata bolamu ya vie ya moke na vie ya Bellevue ezala te. Mpo so ti lelo portaka nkombo na ye, mpo so il faut changer mpe nkombo ya YouTube na yo ekoma Belinda Kandi TV. So ezalaka Bellevue TV, ce que ça fait ngo masque yango, tiango vue ya vue ya verbe voir, mais ezalaka Bellevue mpo oyoka vie ya ndenge aloba bakoko ya Muyombe Gauche oyo ignoraka papa na yo Muyombe Gauche. Bino nyonso bomodiembelaka ye elombe, sauf yango elombe nasa Muyombe Gauche aza moindre, abimisa bavia, abimisa basuza, bambonge mpe ya sonam, baalimaki ya ngando, bamama Naomi, bagrand artiste. Lelo mpe bazala mpe na basuccès na bango, bachocolat. Muyombe Gauche, ata bato bamona asala makambo nde baomona yango terre à terre, mais bato bayaka kaka kotala, baotya bacommentaire. Amisa banguvu, bangungi, bakimbiluku, Muyombe Gauche. Bellevue, il faut tomona Muyombe Gauche aya kojouer na Bellard Production et tant que koko na ye, tant que sa petite fille. Koko na azo mériter respect, surtout que même gauche akoti mpe YouTube, il faut aleka mpe kuna mpo chaîne na ye mata lisusu audience, chaîne ye mata ye yake aye pa koko na ye. Pourquoi bino nyonso bodiembelaka président Elombe? Bavi kolongwa na wana nouvelle vague, ndenge oya kokota groupe Simba so na ba 2011, so ba 2009, so 10, so 12, so 13, so 14, nayebi te. Kaka na baane wana nyonso natangi bamaswaku, lelo visibilité na bango ekita. Babranli tout sevo, baacteur baza ebele. Branli kutu au moins aya moka joueur epa mams, mais otyaka bango na film te. Mais yo mosantu na lola, mosantu na Israela, ozala epa mama lor, bozobina ntina nini na milelalela. Ah, oza komo yo osambelaka Nzambe, mais bandeko no mosusu oyebi ke mwa tournage wana efacilita bango, baza baresponsable, bafutaka baloyer, balambaka, baliaka, makambo ebele ebele. Ce problème yango ezala na vie, mais ezala na groupe Nouvelle Vague mobimba te. Owanganaka koko na yo Muyombe Gauche point, okondima Muyombe Gauche par force parce que aza koko na yo. Elombe azaka lokwa papa adoptif to azaka lokwa papa ya bavoisin. Mwana mbanda to opesi libele butu butu na ntongo, soki alamuki, il faut atuna mama na ye: "Wapi mama na nga?" Oza koko Muyombe Gauche, accepte ça. Bandeko na yo bafani Masudi, bandeko na yo banani soki bakoko Muyombe Gauche, badarling Palata, boza ebele oyo baa mpe na basuccès, bakoko ya Muyombe Gauche, parce que ba FM awuta na lokolo ya Suza na Lumière. Vie ya ye moko, video wana ezali Chris akoillustrele biso, bozomona ndenge bafani ya nsima. Bevi azobeta tenor: "Mokalenga molenga o, mokalenga molenga." Akangi Fifi Miel: "Mokalenga molenga o." Babimisi makomo, bato nyonso boleka na bango na Nouvelle Vague, lelo bakomaka mabe. Okomaka bana wana, ozwi millionnaire ya butu, ozwi ndika ndika kutu obandaki koattaquer Micho, omonaki aza na position de faiblesse. Mais keba, Micho aye, okolela, mpo abandaki konika na ye publicité na ye ki ya gros ventre, ebandaki kokangwa na goitre nati okufa. Awa ozobanda ye, awa ozobanda na bambwakela bapike ya bathéâtre ya bino etalamaka te. Wana eza na basuccès te. Wana nga namonaka baparti na baTikTok so bakati. Attention, Micho apikaka place oyo, ça fait mal. Mwana liboso akima ndako, akenda kaka boye, yo mpe na destination inconnue. Yo nga zina bilau, destination inconnue, ni vu ni connu. Oyo ya biso ya mosusu bikedi, oyo ya mibale ndenge moko, alandaka kaka makambo ya mwana ya liboso. Ya misato, mwana malamu atosaka Igwe Mishu Mbembeli. Boomona video yango wana, akokwea na makolo ya Igwe, Nzambe akotya ye loboko. Mais je vous jure, Mishu na bafille ya génération na ye, moto azovivre une vie aisée, paisible lokwa ye aza te. Moi, je suis parti dans sa maison, dans sa nouvelle maison, mais je pleurais de joie. Mishu atamba na batrace, asila, alingi luxe, alingi bourgeoisie. Okoti na ndako ya Mishu, otali, oyebi non, félicitation. Bavanité, ozomona te bavanité e ana étoile na ye ezobrille, ekutanisi na mama Sila, epesi flamme. Aucune fille, je pèse mes mots, tolongolaka bana biso mpo bango tozo épargne, mpo bana biso bakozala baadversaire ya Micho te. Mais bato baprétendaka kozala baadversaire ya Yami, le diamant du président chef, ouvrez bien vos oreilles, mettez ça et puis captez, notez cela quelque part, que Michou n'est pas de notre niveau. Bokomi ata na cheville na ye te. Maison, propriété, argent, vie de luxe, voyage et tout, bokomi te. Bamosusu bose poser l'une des questions: eh, mbongo yango azwa yango wapi? Eh, azwa yango ka place azwaka. Elle n'est pas aux obligés aya kolobela bino bavie na ye, aya koyebisa bino ndenge asalaka pour ka gagner sa vie. Non, non. Bolenga ndika, olenga ndika, olenga ndika, okomi kotya bandika na barole, olenga ndika, olenga mama na tokaka pamba pamba mapeka solo, millionnaire ya butu, olenga ye bandeko na oyo ya nouvelle vague Bella, eh, ma belle, otyaka bango te pourquoi? Basedi bon, ba beau garçon mwanza, baza ebele. Baniki Lopez, bato ebele bolekaka bango na nouvelle vague. Fongola motema, baza bandeko na yo. Famille oyo okenda omikotisa na famille ya bato ya simba wana, omikanga omikomisa papa na bino, papa na bino omata okita, papa ayebi ke bana oyo baza na ADN na ye eza baoyo yo owuta na ekole mosusu. Eza lokola mwana awuti lycée Tinuene oyo kokota Malula, ozaka na batrace ya lycée Tinuene mpo Malula ekolobaki ya bano batanga epai na biso baotala babulletin baane différence ekozala bakotraite yo différemment na bana oyo bakoli na Malula na yo moto oye koya. Tu dois accepter et puis faut kanga bambwa na yo likako ya Canada kofingaka décor, kofingaka omari. Donc olembi bato ya Kinshasa comme na made in international mpo moto abandaki kopese epai na bino ezalaki demeure, mais nakota na demeure jeune à 40 jours, demeure azwa délivrance, atali abi eh, ayemba mama nzembo kitendi ya noir ekolonga mokolo na biso, alelongola kitendi ya noir na biso. Désormais okoma âme pure, ba âme na bino faut koma purifier, nous appelle âme eza pure. Tala chaîne ya sika nde ezobeta bachaîne ya mikolo ya ba plus de 300 000 abonnés, chaîne ezaka na ba 50 000 abonnés, mais tala bavue, tala bafilme na bino, tala bavue, tala SB nde ezonga na bavue pam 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 pam. Babundisaka étoile te, bavue bino botala basila na mosika, boenvia bango, mais lelo okomisa ye lokwa. Donc yo sila otika Lubumbashi, tala poso ya mwasi, tala te bato mosusu boya bacommentaire hey, sila akoli sa maquillage soki ndenge nini. Sila déjà botama na tache moko na mbunzu awa, et puis kokola yango awanga na yango te. Elle a 48 ans, elle est de 1977, aza mwana série 7. So oyo ya ofinga so na commentaire mpo oyo oloba makambo wana, wana eza ni rappel to eza insulte mpo eza lokola nga na monoko mokie boye, nga baresi monoko mokie, orappele nga to ofingi nga. Il faut beau respecter les gars qui ont vécu, beau respecter mams akocoloniser bino etant que ya mokolo ti suka. Vous serez colonisé par force, vouloir ou pas, bokoza colonisé par force aussi. Même nos fimbu loba biso te. Omar asoasu na belle te, esala biso nini? Ah, yosila asosasu mama Marie Helene te, esalaka nini? Bato mpe basosasu sila te, esalaka bango nini? Bosentir poso ya mwasi mamsa awuti kaka Lubumbashi, mais eza na bato mosusu bawuti soit disant ba Belgique, bozongi bozomona kaka lokola moto aza kaka flou. Lubumba kaka Katanga, Katanga eza kaka awa na kati ya RDC. Akangi suki na ye simple, robe na ye simple, mosentir que elle dégage l'énergie, elle dégage l'ambiance. Tala bana nde baoyamba mama, bazoseka, bazosepela, bamona goût avoir une maman très gentille, très superbe, la plus belle de toutes. Bino na mboka oyo RDC, mpo borespecte motu, il faut moto wana kufa nde boyeba bavaleur ya motu. De le vivant ya motu, motu soki aza grande mpo na génération ya mams, ye nde aza légende. Eh, j'ai bien dit na préciser na génération na ye, c'est une légende. Qui peut, qui pourrait se mettre face à elle à gagner? Aza te. Ya Solange Mindondo, elle a prédit cela, paix à son âme. Abibachele 5 actrices ya bimisaka asila oyo aleki aza te. Au Congo, hein, to na mokili, être grand, c'est savoir aussi accepter ba force ya baninga mosusu. Ah, nayebi ke Blaise aleki nga. Ah, eza nini? Moto akokana nyonso te. Bobenga ye pomba sani ya pamba te. Boyebi ba capacité na ba potentialité oyo apesaka. So président Elomba abi nazwa énergie na ngai nyonso na baza sur SB mpo amona abi ke sila akoki kobunda bitumba partout. Otie na ba communauté mosusu pour preuve arafla ba trophée na mboka oyo eza balobaka anglais. Batie mpe ba film eza ya ba anglophone, mais film ya lingala pa ebeti ezwi mpe trophée. Ale bambwa ya bacommunicateur ya buzoba, osisi kofuta bato ya Kisasa, olembi Kisasa, olobi te nazongela likako ya mwendo wana ya Canada yaya mokolo wana mpo ye na bando oza bando manke na barespect. Omar déjà le mwana na plusieurs émissions, baza bacollègue na ye, oyo alingi aza na ye bien, aza na ye bien, oyo alingi asala ye minene. Omar il ne mange pas na bamaison ya baninga nyonso. So mpe place moko baboyi yoke, place moko balingi yo, maximize bolingo place moko. Eza lokola mobali oza na basi mibale, moko asali fille ya kote, mosusu mpe balingaka. Ah, natie na concentre nanga petit oyo, natie nanga mayela kenda bongo. Botika kofinga décor. Encore bomoni décor aye kojouer na les Habacucs de SB, epesi bino kiozi. Dacosta auti poto ti aye afandi na Kisasa, abeti lisolo. Papa leta pakolanga mpe abi azokutana kaka na babakuke, akutana papa moko boye aza mobali, abi biso toza après ba warrior, eza biso ba bakuke, apakoli abi na opakola wana na honneur asila. Dacosta azwi likonda ese bato ya famille maboma moko bapakolaki ye na compte ya mama ya maboma. Bokeba bomo babaku baya bafanda nzala to bafanda salite nana badeti dembo ofanda bopa Airtel mani ekoti bamama bizi mondele ba vrais Habacuc, bamama Ketia Ketia Ekila, ba vrais Habacuc baza très classe, très solidaire. Baka baka ofandi boye, tonton mela mwa koka, tonton tya mwa connexion neti boye, abonnement esili, connexion esili, bapasi ezanga, bakosunga nga mwa quelque chose, naza na baproblème, nazobela me nazoforce kosala bango mosala. Bakrisali nga bafanda ah, te tonton, ordonnance yango combien, bakisi yango balobi nini. Botika kofinga décor. Ata décor ajoue kuna na Belart te, akojoue na SB, akojoue na les Habacuc, akojoue na Décor TV, akojoue pa Jérémie Chabani, esili. Bachaîne mpe eza na audience, eza na visibilité. Mama Bellevue faut porter plainte. Bozalaki ya décor yango azosola na mida, yebisaki yebisaki nga boye boye boye. Respectons bato bakosala mosala bien, bato baza neutre, balingi na bango te. Mama topa baza neutre, boyani kofinga ye bolumbu ani ozoloba ye nayebi bato balalaka o mama mokolo bongo aledado oyo ofanda na TV ofingani olobelani wana yo ozoya olobela biso mafina baza mama leki nanga dada, yo oza mwana 82 so mwana 80, yo okoza copine ya mams mpo so opesaki to alobaka aza mwana 80, bazali baninga 45 ans na 40 na 48 ans, boza génération moko. Dada, yo kanisi oza age nini? Oza age mwana Mishu. Dada na Swahili, na lingala eza yaya, aza mwana liboso ya mama Top. Mama Top déjà okenda ba 60 ans. Dada tu es dans les quarantaines. Parce que Sila aza mama leki no ndeni. Sila aza copine na yo, copine. D'ailleurs sopo botembo mamsa azobima kwa bébé. Yo obima ya mokolo. Bo respecter bato. Oyo na yo opesa bino avertissement bokeba. So bomoni moto mwa nga zonga na ya bando ko jouer normal. Mpo ani bosala ba jeune epa Pierrot te? Mpo ani bosala ba jeune epa te? Gesho azali kuna ya kozonga. Pierrot Omar epa Bobo Manoka. Bokeba. Bozela sikoyo nde badate ebima, bomona sikoyo baspectacle, bomona bilaterie efongwami. Na moins d'une semaine bakoki basombi ba billets nyonso sold out. Bosentir makambo ya pasi ebandi. Vous allez lire l'heure, vous allez pleurer. Je dis et je vous remercie. Bozalaka vigilant, vigilante na bapage nyonso, na baplateforme nyonso ya mams. Bozomona badate na basale. Babakuk boriak mobondo. Toyebi ke ba warrior Abakuk baza, ba gaulois gauloise Abakuk baza, ba spiritas Abakuk baza, ba wengemen, ba kofifil ba Abakuk baza. Bosangana mobondo. Ata tozwi sala 10 000 places, 5 000 places, 20 000 places, boya botondisa yango bilaterie fo ekende. Mamsa osala spectacle ye na ba bonbon na ye, abengi quelques frères et sœurs na yo ba accompagnaka pa bolie ntsuni ntsuni mpenza, bolia ntsuni en plein spectacle. Restez connectés sur Exemple Télévision. Abonnez-vous, likez et commentez massivement. C'était là le vôtre Barizi Baza, bel homme, monsieur le journaliste. Commentez, partagez, abonnez-vous très massivement sur Exemple Télévision. Merci à Chris. Vous continuez à filmer. Bientôt, film à Sekezoya na SB. Après le silence complice. Bosenginga awa, awa, awa. Bientôt là, toyamba awa. Ça va très bien. Je vous amour, je vous love. Bakanisaka toke veye tokazakeke kolukana ya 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 ya. Botala émission ya mayonnaise eza na kati ya chaîne. Bolike, bocommenter, bopartager, osala bien. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye, bisous chez vous. À Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant, basaleli ba Congolais ya diaspora, ba Congolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko. Restaurant La Cédoise. La Cédoise, bozotuna nga eza wapi tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme ya kitoko. La Cédoise eza wana na Limete 7e rue résidentielle. Yoka adresse, yo moto okolinga obunga. Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona. La Suédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia. Et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi la Suédoise la patrona ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant ba séjour na yo, ko hésiter te, yaka na restaurant la Suédoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti mosapi ekatana, neti mosapi ekatana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batya nguba. Donc je répète l'adresse: Limete 7e rue résidentielle, référence ezaka Kin Marché, avenue ezaka na nsima Kin Marché Venus. Donc soki okomi kaka na Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant la Suédoise, okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio, place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez la Suédoise. Bisous bisous, nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpo na bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martin azozo illustrele nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza. Baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. So oza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, okei, soit obengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète, +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit tobengi bango so na numéro oyo na répété, +243 80 86 32 108. En tout cas c'est la meilleure, Ronier Vince baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga fi mbongo. Napesi yo awa. Zaya, 1 minute. Opiso tshungu na bato agence ya telefone. Biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko de lokola balabasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie. Bazwi. Soki mpe kuna batie. Tozwi. Bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig. Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo, ozala mpe propre, mais ekotelisa mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo, mais ekosoigne mpe teint en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, balotion, balait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup.